ebele baokamwa komona présence ya mwana mboka honorable Eliezer Tambo atika déjà mosala ya journaliste mais aye awa parce que azalaki na déplacement oyoka kake oyo ekweli RDC oye awa toserve na église ya moko oyo aza mwana mboka oyo asalaka mosala na ye Pasteur Kabundu Alesa tokotuna ye mituna mpona nini chaque fois ezalaka toujours mwana mboka Kabundu Alesa asalaka makambo lelo tolamuki tutani na baréseaux sociaux que non président de la République aza moko oyo après 2 ans akozwa masasi topréféré kozwa bachaîne na ligne te tozwa ye moko oyo aza photocopie te totuna ye mituna mpona nini abimisi eloko wana na moma oyo mpe mpona nini ayaki koloba yango kaka na église mpe mokolo ya lusambo mikolo ya dimanche yango mituna ekozala ya biso biyano ekozala nde ye moko prophète Kabundu Alesa mwana mboka mbote merci kozali pamboli ya moko oyo ayebani na kongo ya mosali ya nzambe tolali tolamuki Kabundu Alesa abetaka bakaki nini yo na chef de l'état donc nazopesa bino d'abord merci napesi honorable merci na bino nyonso en tout cas nzambe na pambola bino mpona temps oyo bino boye mpona tosolola makambo ngo nayebi ke boyebi nga naza mosala nzambe epui nga mpe na miyebi ke naza mosala nzambe eke mingimingi nzambe alakisaka nga makambo mais problème oyo ezotala mokonzi na biso ya mboka ebandi lelo te eza eloko ebandi mwa kala ndenge namonaki mwa eloko nakobanda mwa moke koyebisa yo ke namonaki vision vision ebandaki namoni président papa Tshisekedi père oyo asi atika biso nzambe apambola ye donc namona ye na bidon ya jaune oyebi bidon na biso mafuta sart wana eza na mutu na ye na mutu wana ekangama na kati ya mutu awa eza na diamant eza na or et puis na nzoto mpe ya bidon wana eza na diamant eza na or et puis nzambe azoyebisanga ke bidon wana longola yango na mutu ya papa Tshisekedi nakolakisa moto oyo kopesa bidon wana papa Tshisekedi akufaki nanu te nazwi bidon wana et puis eza vision ekei et par après tango baproblème ya maponami ebandi na kati ya Congo eye kosala ke na bapriere nanga nzambe ayebisinga asambela de façon que makila ekotanga na kati ya Congo bolandaki bino nyonso ndenge tosambelaki tituti nzambe ayekotinda biso na kati ya ngomba mpona kosambela etant on a na ngomba na kendeki na Zimbabwe mpona kokata etant on a komi na Zimbabwe na sambeli makasi nzamba azolakisanga ka makila ekotanga ezaki prévisible tout le monde bayebaki kaka makila ezotanga parce que situation ezaki vraiment bien te na kati ya mboka mais loko nazaka na charge wana na kende kosambela mais na kosambela ça ce moment là nzambe ayekolakisa ngai arc-en-ciel alakisi ngai serpent géant ange azokita na épée mpona kokata pour neutraliser serpent wana alobi serpent wana nde muto banda komela nyama banda komela makila ange akitia neutraliser ye arc-en-ciel ezobima mpona kolakisa ke makila ekotanga te natali arc-en-ciel na pesi pe message nzambe alobi ke makila ekotanga te loba yango avant publication na lobi yango nakanisi yo ozwaki yango botiaki yango avant publication tozomona olati drapeau nalati drapeau wana ezalaki ambassade ya Zimbabwe bakende kozwa na ambassade ya Zimbabwe avec président na badati bon nazaki nayebi pesa date te mais ezalaki na décembre je crois na décembre vers la fin na décembre peut-être ezalaki na les 4 secondes suka ya makambo na décembre nde nakendeki bonne année nasalaki kakuna banoeli nyonso kakuna na kati ya zamba donc on a fait qui bien année passée donc il faut ça que tant on a la moni et le Congo na publié on a le biblia mo publié mais il faut ça que nzamba la kisinga que bidon on a pesa kiyo nazo l'accès ko moto yo ko pesa bidon na ye komona bidon wana bala kisinga lokola bato banda ko postuler nzambe abimiseli ngai président na biso oya siko pona na fongola ngote nazo fongola po boyoka abimiseli ngai elonga président alobi tala ye muto akozwa bokonzi okobondela mpona ye kamata bidon wana ya papa na ye pesa ye na kamati bidon nazwaki pa papa na ye na pesi ye na bidon oyo ndoko sala mosala bidon wana eza richesse donc bokonzi oyo enda ye boye en tout cas kozala bokonzi moko ya richesse nzambe akopambola mboka oyo mais nzambe ekolakisa nga sikoyo ke
ba congolais nyonso Congo mobimba to komi na bazemi batu nyonso na bazemi nzamba lobi bazemi ozomona ezali bénédiction batu bakobota batu bakopambolama wana eleki nde nzamba yebisinga ke okoyebisa ye biloko mibale na biloko mibale wana eloko ya liboso na eloko ya mibale okoyebisa ye wana eza makambo nzambe ayebisaki nga mpona koyebisa ye mpo nini okoyebisa ye biloko yango okoyebisa ye parce que soki azwi bokonzi après 2 ans donc dans 2 ans bakobete masasi préparer déjà babete masasi soki azwi bokonzi mais yo kolakisa biloko oyo mibale soki asaleli yango masasi wana ekoya te ekozwa pe ye te oyo nyonso bakobongisa ekosala eloko te et ça c'est moment là ke nga na ye koyawa eye kosalaki na koya nde ye kosalaki babimisi kombo na ye mais avant nayebisaki entourage na nga nyonso tala makambo nga na moni baluru mabe bazali batutu bazali na bato mosusu ya poto bato ebele bazali badiba bato ebele nayebisi bango boyebisa baproche nzambe alakisi nga likambo kosalema vote ekoleka boye et puis passation de pouvoir ekosalema na ndenge moko nano esalema te na Congo kaka makambo nayebisaki bango nde eye kosalema mais ntango na ye koya awa na ye awa nzambe aye kolakisa nga lisusu likambo ya président Tshisekedi jour oyo bango bazosala prestation de serment balakisi ngai na ye na kati ya chair na podium ntango ye azosala prestation na ye wana bazobete masasi balakisi nga bato moko boye bazosala cérémonie batindeli munduki mpo ebeta ya kufela na kati ya chair wana nde kosalaki nzambe alakisi nga neti lobi makambo ezosalema nzambe alakisi nga lelo nabengi entourage na ye nayebisi bango bokeba lobi bakobeta président Masasi na ya molimo wana eza makambo molimo wana eza makambo nzoto te nga eza makambo molimo toza makambo nzoto te nde kosalaki entourage na bi bolala te bosala tout bozwa ye to bondela mpo na ye sino te lobi bakosala eloko ata na pareil na telefone na bondela mpo na ye bato babandi kobenga ye na tie motu mosusu kwa 2h du matin azela motu aza proche na ye ayebisa ye motu yango ye kokoma na 2h du matin baye kosalaki na tongo na ye kotinda bato mosusu balobi tosololi na ye alobi baye babondeli mpo na ye balobi likambo kosalema te babondeli nga bibo nga na nga nabondela na pareil et c'est comme ça que ntango bango bakei eloko yango esalemi ntango eloko yango esalemi donc ezalaki liwa ntango eloko yango esalemi donc na bandi koyebisa bato wana nayebisaki bino nini bato yango bazali awa mosusu mpe aza na voyage nayebisaki bino nini nde kosalaki bango balobi toyebisaki ye ya lobaki te nabi momoni sikoyo eloko esalemi sikoyo na bandi kosambela na kosambela wana ye kosalaki na bapriere ya bato na bato bazalaki sur place tout le monde bakomi intercesseur na bato mosusu bakimi ezalaki liwa parce que soki moto akwei na ndenge azalaki wana ezalaka mingi liwa ou bien joueur soki akwei na kati ya terrain aza na kati ya mouvement arrêt cardiaque esala makambo moko pa moto akufi donc ezalaki liwa eloko yango eye kosalaki yala muki ezalaki esengo makasi donc eye kosalaki na komisika nzambe oyo deuxième message onga nazopesa mais vision onga na moni na yebiso ke ezaki message oyo memingambo oyo eza ya lelo te eza kala ntango nga na ye nakoti sikoyo en contact na famille na ye po toyebise problème naza nango nayebiso ke na bandi bacontact yango ça fait 4 mois sikoyo 2 mois euti oleka nayambi ndeko na ye mpenza biologique ozomona o balalaka na ndako moko na ndeko ne mso ya mwasi bayeti epa na nga na ndako nayebisi bango likambo nazolinga nakutana na mokonzi tala likambo eza boye tala likambo eza nayebisi makambo balenza bayebisi nga sino ta kozwa problème dans 2 ans et puis tant nayebisi bango balobi te tuki les ande wana 3 jours oyo lokola ke tango akendeki na Éthiopie période azaki soki na Éthiopie 3 jours oyo azo ya soki ayimba moko bokutani to changer ba numéro lobi batindelinga mutu na bango moko na yambiye to changer ba numéro si lelo nazui résultat à part ye nazui pe mutu mususu kana milier na bango na yebisi eta batumisa ponga na bimaka te na za na ndako na bimaka na ngate na zaka na ndako nde ko sala ke na ye ko sosko ba précision mususu ya mabe ya ke bazo bete masasi pour moni déjà makambo bandi jusqu'à présent 4 mois mobimba otozana tozoka na 5e mois siko nazo sam nzambe likambo ekosila ndenge nzambe bandi ko lakisanga soko tiki okomona likambo ekosalema oko regretter okoyebisa nani yo moko yebi ke soki mutu aza na vision ya kopesa aza na prophétie eza neti mutu aza na zemi ya kobota azolinga botela wapi nazolinga nabotela wapi ata Jésus oyebi ka babotaki na place ya banyama donc place ya kobota ezaki te ezaki douleur d'enfantement esalemi mbala moko mutu aboti donc mutu soki aza na message ya kopesa ezalaka neti soki yo opesi te nzambe akondamne yo mpo yo opesi message te okoluka ndenge nini okopesa obien na nzela obandi kolobaloba neti mutu aliboma mpo nzambe atilizaka na bato aliboma mpona kopesa message
donc au Congo kende pe atana wenze tala boy donc ngala moni trop c'est trop et loko moko elinge salema ya mabe parce que na yaki kozwa ba précision ya mabe ya koboma mokonzi ndene yeko sala ki ngai nazo kende pour appeler sa message parce que eloko mibale o esalemi nazo sous problème ndenge wana na batu moko boye bien ngoka mobimba eleka tie pa na bino nazo ki message pour na koyebisa couple moko pastoral ke bazo kufa nzamba zo lexa bazo kufa mais ekreya ki ba problème ka ndenge créer boye batu ba lobi ba musuba kontanenga ba musuba pingi yo ndo sana zambe yo ndo zo la kiseke yo kopesa yo bimisaka makambo nzambe na nganda zo bisama makambo nzambe na nganda zo bisama makambo ezanga ite nzambe ndazo loba yo kabunjo alesa bimisa likambwana ngape na bimisi ezande moko na ndeko na yo pende mo bisaka makambo donc ndeko sala ke na minute oyo bato balobaki trop ba musu ba finginga na bimenga na sina bimisi likambo na bengi bango bayete 2-3 mois après na une église na bimisi likambo na sokoli maboko na binga yo na lobby soki likambo esalemi nga na sina lobby mais auto zoloba bango nyoso mi bale ba kufa bato ba finga kinga ata mutu moko te ya koloba ke pardon papa to finga kiyo ata mutu moko te na bo basalaki ba émission basana kati ya mai osomana ba mbriema ndeko sala ke na minute wana na ye ko bimisa likambo ngo na kati église ko lukesika ko bota oye mama o botika na église parce que na église na ngati ona obota wapi na kana obota na weze oui moto na nzambe ndenge zolo ba ko bota ka na église na yo ngapela ngina ba tsamo iloko mukeko ka kunena makambo ko loba wana na bible mokonzi mboka nyos roi nyos tout azaka accompagné na prophète moko prophète wana azaka tout le temps kolanda mokonzi so mokonzi nga sala boyi prophète te o zo sala za mabe ozwa conseil pour roi boni yo oyebi nzela ya oya oyebi nzela ko kende kuna pa président de la république azo yebisa na président e place ko tambola zala na ekenge nzela ko tambola za olobi yango te yo yekaka awa l'église na donc osomona biso boye ndenge osomona nga boye normalement naza pe moko naza responsable naza pasteur soki nazoninga kokuta na président nakotinda nanu bato liboso kotosololi nde basali audience baluki audience nde naye kokende siko tokutana yango nde babanda kosala wana lokola esimbaki te ndongo nde naye kobotela na kati église donc nasali omwe 4 mois ya démarche de façon ke tokutana na ye nde kosala ke naye na kati église mpona nini naye na kati église eloko ya liboso mpona ye na bimisi makambo ngo mpona ke bato oyo bazolinga basala likambo ngo mposa namoni deja mabe okomona ka lelo nzambe azoloba dans 2 ans likambo esalemi lelo bongo soki na bimisi ko lelo nakoloba nini liboso ya bato na ye de façon na kobimisa ngo devant église eloko ya liboso bato bazolinga basala makambo ngo bayeba deja ka bayebi biso bazala troublé eloko ya mibale sécurité ya mokonzi bazala alerté bazala éveillé bayeba deja ke kabunjolesa wana bimisaka makambo pamba te ndenge bimisi boye il faut tokeba eloko misato biso bato nyonso to na kati ya Congo mobimba to sambela pona ye yango nde to sambela ki pe jour wana makasi to sambela ki makasi pona ye de façon que azwa bokonzi mais na ye ko songa na sima azwa arenya akufate to sambela ki makasi et puis eloko moso ezaki na troublé et puis ça na troublé bango bakoyoka ndenge boye boya pona nini tango yoki trouble wana ndenge nini bonde toye po mbonde beti mbonde beti waka mbonde lesa abandi susu te nzambe na ye muto azosala donc ndenge kosala siko ke bino boye koya ko poser nga ba question oyo bato ba yembo kamo bezo trouble à partir ya message wana naza kuna te nazolinga nazonga na sima yo sere tuvaka na boyiti obete loko après monde to tonditi bapanzi sango baye komi no walesa na walesa yo linga abo bon ba professeur mweza ape cop ozomona ke Jésus azaki muto ba trouble abanda kosaka makambo bato batondi soko sana esprit nzambe na kati na yo ko sila nango te ba makambo kozalaka o muto ala moki walesa ye wana ndipo mushima yo moko ka te muto sana nzambe na yo posa na nzambe na yo muto sana nzambe na yo ndoko yo kaka le Dieu d'Abraham de Moïse ndenge nzamba sana na Abraham na Moïse na Eli na Élisée na Jacob ezandenge na ndenge muto sana nzambe na yo donc e ko sala ke tango ngana ya kezaki ngate ezaki esprit tinda kingana sa ndingwana tango mona kingana lobaki na lobike na minute oyo boye naza besoin na mbongo te naza pona bakende koluka mbongo te na bandoki oloba pona bato mususu soki ba pasteur soki bato mususu oyo bakozala baza ko intercaler d'une façon d'une autre soki bato mususu baza ko intercaler croyant que soki walesa bakutani bakopesa mbongo ngana saka na makambo mbongo te ngabi naza problème bakende kozwa mbongo te et puis lokola na pesi message boye na kokende susu kuna te sili biso to kotika daka ko sambela tozo bandaka ko sambela pona ko détruire et loko wana ezali révéler za condamné par la prière yango nde église to sambela ki makasi bato ba leli bato ba sambeli osomona eye ko sala ke makambo ebimi ba trouble oyo bato oyo baza ba pasteur bato mususu a mitema mabe bakatika mwa place wana na lobike tala place eza boye ngana ko kende te
mokoza koya koluka ngai ngana kokende nga kokende susu kuna te naza pe besoin na mbongo te mama $100 ba $100 ale bakatika wana aza mutu ya parti boye aza boye azoninga aboma mokonzi tango yalo bakabo mutu akufaka soki yalo biboye okufa okomona ka mokonzi akufi soki akufi eza problème na ye soka nde tala problème ezotala Élysée azopesa message par roi basyrien bazoya mpona kobundisa Israël Élysée azomona complot na bango bazosala ozomona etango bango bazoya Élysée azomona déjà azo dévancer ngo ake koyebisa roi bosala plan boye bato bakomimela boye wana ezali bato nzambe oyo nzambe atiaka mpona kocontrôler nde kosala ke tango bato yango baye kokota na kati ya réunion badécouvrir ke Élysée mutu azosala bamakambo wana nde balobi bakende komaîtriser bakanga Élysée nde bakendeki basali complot bakende kokanga Élysée balobi soki tokanga Élysée bakoyeba lisusu te nga nayebaki ke na makambo nazoloba peut-être bato oyo nga nazali na kati ya kodévoiler basekret na bango nde bakoatake nga bakoloba ke mutu oyo lokola azosala basekret na biso azobima to atake ye mais makambo ezochange na bato oyo nga nabimeliseli makambo bango ba community nazobundisa IDPS nazobundisa mokonzi nazosala boye peut-être na pesi po akufa message na ngeza ka bien te nazolinga akufa pona nini na linga na kende pa na yete po ya na kende koluka donc omitia na place na ngana kende kana zela nazokende bo papa nani ka bundolesa na fandi na libanda nazozela ngai ndengo zomona nga boye na ye pona koyebiso ke ndenge zali ba serviteur de Dieu ya Congo to perdre valeur mutu na mutazana musala na ye mokonzi na biso baponiye pona ayipa nzambe mais oya biso bokonzi eza na limite te ozomona baponiye pona nzambe biso toza ba prophète atakala ba Samuel bazaki wana baza ko diriger baza ko orienter ndenge naza boye nazali wana naza na eloko nzambe oyo cela veut dire naza homme solution cela veut dire il faut nazala na valeur yango ndo ozomona ke nakala ba serviteur ba prophète ba banda ko kende ko yebisa à un certain moment bakonzi ba banda ki pe ko consulter ba prophète ndongo somona ke na minute oyo bakonzi babongo kawa bamusu bazokene na nkamba oyebi na nkamba bazokene balongoli pe sapato bakoti kuna visible bato bazomona bato bakene na Nigeria bakene ba avion bakekuta ba serviteur de Dieu ate sika na zaki na mboka ngona sika na Zimbabwe ezana musala moko ya Zambia zaka na Zamba bakonzi bakende kotala ye mais biso to perdre le Congo soki ngana lobi peut-être ke ngana kokende te mokonzi akoyepa nanga na lobi mabete pona yebi ke naza homme solution lokola ye mokonzi azali wana aza chrétien ayebi nzambe aza mutu ya nzambe nzambe ayebi kaza nzambe nzambe mutu achie place wana monde mobimbe yebi akoloba message wana boluka nga siko kabundolesa pona lobaki ndengwana po esala teke nga nazokene sous pona koloka $10 $20 na langage nanga ezali orgueil te eza orgueil spirituel pe ezalaka ya mutu azoko mi sentir ayebi ke naza na nzambe bakoluka nga yango nde na pesa ki message na kati ya bato. Donc pendant que vous avez kati mwa muke soko za motono soko tunanga na continuer mwa muke zamba pambola. OK, motona zambe tango koloba makambo koloba wana. Pona nini tango fanda ki nosali obina ngai comme pasteur. Yepe magaza chef de l'état aza comme ondimi na yo. Makambo ebisaki bandimi na yo okoka pe yebisa ye ndeko Félix na ye ko mona yo. Tala makambo na yeli. To mona tanga musée le père. Ezaka na maman moko bakindaka pa musée. Ayebisaka musée tala boye na loti ndoto feti moko munene sami na Afrique centrale mais sami na kata Congo na monio ozaboye malgré to yebi esulaka mama wana asuka na prison ya Makala mais alobaka to yebi oyaka boni yo pe kona ko luka to yebisa ye yo so songa na sima to sto leki étape 1 étape 1 ezali ke na sala ki démarche 4 mois et simbité nde na yaki ko sala est-ce makambo sko lobi wana makambo bazoloba ya 2 ans wana eza ya solo to eza lukuta olobaki ya 2 ans makambo songa kana sima oui to so le liboso no oui là na pesi déjà message ke na ibandeli na fongoli déjà place wana ke nzamba yebisa kinga ke na 2 ans soki alandi directive oyo ko pesa te ba ko bete message eza confirmé ça message confirmé yango nde na yeko confirmer yango de façon mais tant que ce qu'on biso to bandi ko sambela de façon que tout détruire le Congo pour essayer de sous-souter tout le monde to sambela et ça te que et ko salema kaka te le ko to bandi déjà ko sambela et ko salema les sous-souter pour to sambela tout le monde est alerté ndenge zawana ko linga te le ko ngwa salema to sambela ko salema les sous-souter to sambela et puis na biso que to ko sambela l'église na biso ezali to ko bando sambela ba to pe ba zolanda biso na monde mobimba na poto partout dans le monde pas commando sambela et le ko ne ko salema te musali na nzambe ko luka kobota to yeto boti na hôpital mwana bimi na défaut na mutu siko to salani
tolukaki tobota toye mama aboti mwana sikoyo abimi na defo na mutu tokobongisa mwana de façon ke mutu ebonga ti siko nini okoloba na peuple congolais oyo bayebi kabundu alesa ça va faire na ye oyo bakoretenir zamba pambolo mpo na question nazopesa tout le monde bosa na kati ya kolandanga nzambe nanga pambola bino ezali évangéliste Claude Kabundu alesa oyo azali ministre de la défense na gouvernement Jésus Christ donc nazolinga nayebisa bino ke ndenge bozomona nga boyebi nga boyebi mpe ndenge nzambe asalaka na nga wana mpona koshite moke koloba ke nakutanaki na mutu moko ndenge nalobaki papa moko honorable batoni empinga ti basu na nzela nzambe alakisi nga ke papa oyo akosala paralysie akokufa nalandi papa wana na kati ya mutuka akiti nayebisi papa tala nzambe ndenge alakisi nga azalaki mutu moko numéro 1 nayebi te soki ezalaki organisme nini azalaki droit de l'homme azalaki na numéro 1 droit de l'homme na Congo et puis nayebisi message mais lokola azalaki na mbongo amoni neti nazoluka mbongo nayebisi nazoluka na nga mbongo te eza message napesi 3 mois nzambe apesaki 3 mois mais eye kosala ke tokutani na ye te abanalize yango aye mpe tokutani te mais suite nango aye kokweya asali paralysie akoti na kati hôpital sikoyo bakena na Afrique du Sud esimbi te baye na ye awa nde ye kosala ke na minute wana nde akeko akutani na ndeko moko papa sola oyebi papa sola oyo azalaka na pressing azali mbanda na ye ye na kati ya paralysie na kati ya hôpital liwa ayebisi ke tokutanaki na Kabundu alesa apesanga prophétie tala likambo na boyaki yango yalobi te azalaka moto ya bien te soki apesi prophétie ezalaka bien te il faut kokende tala sikoyo ndenge okomi nde papa sola aye kokutana na nga asiplie nga tokende nga lobi te nga na kokende susu te mais ainsiste makasi naye kokende nabondeli mpo na papa wana mais malgré nabondelaki azalaki na niveau moko ya bien te atelemi mamuka aye asengi bolimbisi na kati ya église mais ndeko nazoyebi soki akufa ndenge aza boye aza na kati ya mabele akufa nazongisaki lisusu likambo ya Ngoi Kasanji na Mbujimayi nga naza na Kinshasa wana telefone na Mbujimayi nalobi ke nzambe azolakisa nga Ngoi Kasanji wana bazopostile sikoyo ye kosala ke nayebisi ye ke azokoma gouverneur na Mbujimayi mais garçon bazofanda na ye Ngoi Jeff garçon moko boye komone Ngoi Jeff nzambe azolakisa nga ye nde aza bras droit directeur ya campagne ya Ngoi Kasanji mais nazomona ye na makambo ya kindumba na basi akokufa akoumela te na kati ya nani yango Ngoi akota na nzela mabe te Ngoi Kasanji abima gouverneur ayambanga mpe na ndako na ye abima gouverneur a remercier nga eye kosala ke garçon wana aya te après une année soki 3 mois soki 4 mois abandi kobela ake na Afrique de simbi te garçon wana ye koya na Kinshasa wa moyen te aye kopesanga montre ya monene nga bi ozopesanga montre na monene mais na retard ndenge oza wana okozokufa na yo akufa mpe tokunda ye nazama message ya bien te na 2003 napesi message na Kasai nalobi 2007 nzale kokota na kati ya mboko oyo 2007 exode kosalema bato okende Lubumbashi Kinshasa nazoyebisa yo ke napesi message bato bazolanda bato balobi menzala biso tozala mbongo wa biloko nyonso tozala yango bongo nzala yango ekoya wapi eye kosalema ke 2007 makambo ngo ye na 2008 ti lelo exode salema bato baye na Kinshasa bake na Lubumbashi bato bandima bato bayebi nzambe na nga ndenge azali nazoyebisa bato nyonso bazolanda nga bokota na kati ya distraction te Kabundu alesa azali prophète aza mutu na Nzambe naza orgueillé te mais pokoma nanga nazaka sérieux na lobaka mingi te mais soki na komika na chair na changer na ye mutu mususu eza esprit Nzambe mutu zo tindika ngana sala makambo nde nazo sala mutu na mutu aza lolenge na ye ba pasteur bazali wana na ba pasteur mikolo musu nazo yeba oto kuti na kati ya Kinshasa wa bazoba mutu ngo uti na mboka est-ce que Jésus ayaki wapi abotamaki wapi na mboka ti bongo David azaki wapi na mboka ti Jésus ayebi makambo mboka te Jésus ayebi Saint-Esprit azopesa na kati ya mutu atoza na Kinshasa Kinshasa c'est un grand village ata poto c'est un village ya munene biso toyebi ka ville moko eza lola amen hein? Ata bato baza na poto baza na village mais soki obungisi Saint-Esprit muka yezate peut-être kindumba olobi ke to attaquer ye yo uti Mbujimayi yo tuna biso donc toza kuna te za ba polémique za makelela wenze donc tozolinga bato bakotelema ba serviteur de Dieu o bakoko mipesa pe poids tout ça de façon que ba chef de l'état ba konzi bazolonga na mboka mususu bazoyawa to bondeli pona bango balobi to yepa Kabundu alesa prophète azana kati ya Congo ba yoki mabamba bazongi ndenge bazomona na Nigeria ndenge zo salma partout dans le monde donc tout tozongisa bon Nzambe wana pona kozongisa bon Nzambe to éviter esprit ya Esaü ya ko vendre droit de naissance ya ko teka droit de naissance pona mbongo toko kozala wana te pona kolanda ba politicien na sima pona kolanda bato baza levé na njinité ko fandaka na salon na bango ba pesa biso mbongo to bungisi bon Nzambe to bungisa esprit ya Gehazi ya kolandaka na sima pona kozwa mbongo ko bungisa Nzambe to garder to ozala mbongo te mais garder Nzambe na somo na Élysée
bayeli na man mutu moko lever en dignité aye pour aguerrir ye ayambi ete alobi kendo miboka na mai 7 fois tango miboki ayena ba biloko apese ya boyi biloko Géasi alandi mutu aza na nzambe ata soki alali na ndako ya mabele agarde bon nzambe tozolinga to garder bon nzambe bato bayoka ke nzambe aza na Congo basala nzambe po bazobanga nzambe baza na Congo eza teke nga nazolanda président mpona kozwa quelque chose nalingi ye aza mokonzi na biso tozobondela mpona ye tolingi scandale esalema te parce que soki lelo oyo alali na se nana kokalme mboka oyo bato bakoboma na scandale ekozala tozolinga nzambe asunga ye lokola bapese bidon wana ya jaune na oti oloba lokola nzambe alakisi bato baza na mabumu bavimba bato basepela tomona mpe loboko nzambe moto oyo azobanga nzambe afanda mpe na kati ya mboka amen akende liboso tomona gloire na nzambe yango tozoke na ndenge wana bolanda ba distraction te bato bakati biloko nanga bakati biloko mike mike balobi tobundisa ye ba journaliste moko baya kosala na émission awa babengi bango na ba pasteur ba mikolo po nini bino boko kosala émission boko kosala boye bozomona ke bokonzi échanger biso tozoninga to se positionner ba positionner biso na bakonzi po nini boke bosala to bozwa mbongo yango bo démentir bosala bozobisa ba journaliste ba démentir banani wana ba pasteur ka moko moko tozoloba boye de ça soni makasi ngana yena compétition te mosala nzambe ezali complémentarité mutu na grâce na ye mutu na don na ye yango nde nzambe apesi 5 ministères mutu na don na ye na ba grâce na ba ministère na ye mutu aza na ba don nyonso ezaka Jésus mutu aza 5 ministères nyonso eza Jésus abakisa na mususu biso tozosala comme cela veut dire tozosala en partie bolanda distraction te nazali awa na ko travailler monde mobimba bolandanga mutu asala ke boyinanga ite naza serviteur de Dieu nazo sala musala pona mbokoyo nakobondelaka tango ngana kendeki na ngomba 2 semaines nazo ya mabele nani abimisaki ke ayakasele kobima kimie kozana kati ya mboka bayoka ki mabe po révélation ne bimaki bayoka ki mabe oh tozuye bokate lokoyo bobwaka bayina ye bakoyinanga mais nzambo akotisanga na mitema batu bokobimisanga na mitema batu te zamba sa akotisanga na mitema batu bokobimisanga ite nazawa nazoda na mabele ndeko nezer nzama pambola yo na pambola pe frère ndemo lati bien na ndeko pe olati bien très bien na sepeli pour la charisme nzama pambola bino au nom de Jésus. Merci bandeko, ba comprendre déjà ambiance ya musala o isinga boye. Yango tolobaka toujours na bandeko. Soki olingi aux informations, zoango na source. Yo saki bino kenot na plateau tozana invité oyo aza ko présenter mais tellement za musala na ye. Oyo lelo aza susu bopanzi sangote mais aza awa attaque député national tellement élu ya Lukunga. Mazana qualité à ko défendre 26 provinces, azala ki libanda mboka ne a préféré a participé comme invité tango totuna mwana mboka prophète Kabundu Alesa Mutuna yango na kotuna mwana mboka Eliezer Tambo député national komona musali na nzambe koloba avec sérieux komona ndenga zotoka boye esali ndenge. Bon, merci beaucoup Fofana Pengena Didier Kiko tozalaki na déplacement ndenge bandeko nyoso bayebi tozaki na tournée na chef de l'État toye kozwa sango ya que pasteur Kabundu Alesa azali kolake la chef de l'État liwa tolobi tozaka batu ya kozela boite d'abord o eza Lukunga bisika bavota biso tolobi tozoluka pasteur Kabundu Alesa toyeba réellement parce que il ne faut pas que batu bakomisa mutu esika moko et je l'ai dit Mosali Nzambe a qualité de transmettre au Nzamba ebisiye. Il ne faut pas que baluka ke babandi ko bongisa ko conduire ye omoni il faut le baboy. Je venais de discuter d'ailleurs avec quelqu'un quant à ce. Maintenant tangu bazo pèse sa message na Mosali Nzambe, il a droit de transmettre le message à qui de droit faute de quoi il y a qu'à porter responsabilité. Et le quoi ça la kiangwa. Mais biso to linga to comprendre que pona nini akenda kite yemoko auchi ko expliquer yango to yaki ce n'est pas que akenda kite
alukaki banzela ya kokomisa message nzela ngonde memakiete. Comme il voit que maintenant ces alikoya alukata ndenge moko boyi asala. Mais qu'est-ce que j'ai dit ici? D'abord, il faut batuba éviter convenimer situation ya pamba. Ya liboso j'ai entendu batuba lobi soki ezala kabila zala ki wana balinga bakanga heureusement kabila zape wana li soutien bikanga kanga pe et Cécilie wana ezala liboso ya mibale ya linyiko la kisanini. Il faut que je rappelle ici tata oyo basi bakanga batu batinda batu ke babete masasi babomaye. Je me demande soki na église mieux vaut batikela encore ba politicien. Mais ce qui dans l'église est comme il disparaître. Il a bien dit lui-même. Je ne sais pas si j'ai beaucoup de choses à dire. Alors que ministère est à 5. Mutuna mutu azana oyaye pour na se compléter. Mais qu'est-ce qui fait que ba pasteur ba komi ba ennemi à ba pasteur mususu? Au lieu que ceux qui oyo ayena prophétie, yo yena évangélisation, oyo aye na apostolat ainsi de suite. Je pense que c'est ça. Yango na yaki pasteur en tant que d'abord élu, deuxièmement makambo ya nzela il ne fallait pas que to kayango na yaki na équipe nanga pour que ba congolais bisika nyonso ba ali bayeba nini Kabundi Walesa lobaki. Est-ce que toko souhaiter parce que j'ai aimé les trois choses oyo alobi ya liboso ba o bazo préparer makambo ngo place bazali ba kolenga. Mais ce qui est curieux, information ya ke balingi basala coup d'état balingi basala bo ça circulait sur les réseaux sociaux. Mais tu as agitation té parce que ou tu pas mosali na nzambe exemplaire mususu je ne sais pas. Yami balé et kenge pas bato à sécurité. Ça ne sert à rien ko luka ke to kanga mutu to cha ekuna. Bino ndeboza la kenge pour que mabe komate. Yami satu oyo alobi ezake bao basambelaka ezala ba frère en Christ ya frère Félix Antoine Tshisekedi Tshilumbu ezala batu mususu basambelela ye pour que mabe yate. Donc je pense que c'est ça prophétie oyo pona bandeko ba éviter et yaka avant wana zalaki na Zimbabwe. Je pense nous avons diffusé ça oyo alandate ne peut qu'à recourir à ça. Donc to déplaçaki eza pona yango pona kotalisa batu que nini yango ele qu'est-ce que pasteur Kabundi Walesa lobi que Félix aza rien ngana zana mbongo trop posa mbongo na yete. Non, il a dit tout simplement que si je les cherche ce n'est pas parce que j'ai besoin ya kozwa mbongo epana ye eza ya kokomisa message ya nzambe epana ye. Je pense que ce n'est pas de l'orgueil yango wana parce que ba pasteur ebele zaka ba moni pasteur ba moni mendiant ba moni pasteur ba moni mutu abisenga senga ba appel des fonds oya ebandaka na ba je me ebandaka na ba 100 000 les autres qui t'a ainsi de suite. Donc je pense que c'est ça. Oui, honorable ngana tuna raboyi honorable na mboka lokwa Nigeria ya honorable moi question moka muke na mboka lokwa Nigeria moto na nzambe moko ayebisa mukambe munene ya politique mboka wana soko makambo lobby na peso 48 heures soki osengi pardon te mabele oyo komela yo mabele mela na Nigeria wana l'église ezalaka mais boni boyi na Congo na biso ba pasteur ba politicien la melaka bango mais kuna ba politicien de sens contraire. Non, ce n'est pas le sens contraire. Il faut eba eloko. On dit que on saura qu'il vient de Dieu si ce qu'il prédit s'accomplit. Mais awa kobanga ya mwa muke ya batuzani. Il a dit ici tant mosali na nzamba zolo ba avant, ce n'est pas que Kabundi Walesa za prophète de malheur. Mais bazola kisaye loko esengeli ko salela eloko wana pona ko contourner yango. Il a bien dit que ce qui est révélé est condamné. C'est ce qu'il a dit. Namboka oyo Kabundi Walesa a fait sa prophétie sur les couples Olangi. Batretaye bandoki aw. L'essentiel est-ce que ça y est raison ou bien il faut bosala la oyo akosenga bino yete mto akosenga. Nzamba akosenga bino bosala pour que mabe yate. Je pense que quelque part là c'est ce qu'il fallait comprendre. Mais ce que je sais, domaine na domaine ezana batu bazali. Mais bao bazocha sérieux na domaine na bango okomona ka ba misuso bazocha sérieux te bazobundisa bango on a compris na kati. Donc c'est comme ça que nous avons ce qu'il a dit. S'il y avait des pasteurs sérieux ils pouvaient soutenir ba décréter même ba prier ba jeûne de prière ba sambeli ça passe. Je pense que c'est ça. Mwana mboka Eliezer Koyokayo ozape moko utiki mambo etali kopanza sango. Mais comment na batu baye besoin d'information mais bakie ba traiter en peu lolenge sengeli te. Nini ori koloba pe na lolenge ya makamba ndenge.
Pour na moni koya na o awa opesi pena ba pandisa mbote. Mon ndenge za bo webi pona ni na pesi ba journaliste mbote avant avant. Ngai na tiki ki journaliste te. Ngai ne na za bo. Bazo welela na ngande micro. Parce qu'il n'y a pas incompatibilité entre Moussala qui est député et qui est journaliste. Exacté, c'est l'article 108 de la Constitution. Exacté. Yango bande konanga nana basina mibali bavandia. Ngana leki bangote. Jamais. Ndenge baza na baza ba journaliste lokolanga. Alors, naye namoni bango ndeko to mona na kité to pesa ni moto parce que zana bato bazo mona ki danger ya ki député ngana zo mona ngote. To ya ki l'essentiel les anines la vérification de l'information. Ndenge bato baza agité na ville. To lobby bino ata crash salemi anandili bozo zela TV5 elo mais kabundi wale sazaka kawa na bon marché to sala nini to luka yeti. Alors yemoko alobi batu bayoki je pense que bao basala ki intox place ba vandi ba monike e bukani donc je pense que c'est ça. Merci bandeko ezalaka ndeboye biso to komi wapi to salema pona ko information pe ko klakisa ndenge sengeli mais loko na sepeli na prophète kabundi wale sa apesi ba témoignage et belé pe azotanga pe ba kombo azolimbolango biso to komi wapi to sali ya biso kaka musala mais tolobaka eloko moko pour la musamoto na pongi il faut tala ndenge nini pe alalaki ya biso to sali musala merci na prophète nengo ya biso.